Bonjour papa, bonjour maman pesa tango, bonjour ba yanga bandeko ya pesa tango au moins na bino grand frère na bino leki na bino yo pesa tango ma gloire un boy bourgeois patron. Donc na pesa tango toza bon genre, bon chic, donc na marque na biso quoi. Soki oyo otya libaku na pesa tango okoka te, comprendre, tokata yo mpo okoka te, okima mbango opakata. Mpo na biso na pesa tango tozala toujours de l'avant, tokila toa mitume toa mikila te. Donc na ndenge ya idéologie quoi. Donc oyo to ayebi ke no ameka apesa ntango ameka ko te, toyesa bino mbalo bolali position mabe, bosutuka boyeba position bolalaki mpo ya komeka kotia mosapi koto batiaka te, azala limite osuka. Mpo biso toza badescende apesa ntango, comprendre. Soki oyaki omboye epesa ntango ere yango oza babagage, kende tika biso tosala parcours na biso ndenge esengeli. Donc sans oublier, je salue mon père pesa ntango, maman nanga pesa ntango, nalingaka bino mingi yanga motema. Donc je vous aime vraiment pour tout ce qui est là-bas. Donc que Dieu vous bénisse. Ye nde Nzambe abatelaka biso na pesa ntango. Donc mingi alobi te quoi. Donc toza kaka toujours likolo. Oyo aboyi biso asala mokili atia biso mpo tokoya te, comprendre. Toza bien na marque na biso. Donc tout boluka na pesa ntango ezali mpo bokoka te. Toza bamusicien bien, bayembaka bien, comprendre. Donc nyonso eza kitoko na pesa ntango. Donc tokos kindoki ya bonzambe kati na Nkolo Félike oyo aboyi na ye etalia biso nde babiso nde balongi ya pesa ntango, comprendre. Donc sali ya tout le monde oyo balingaka ngai na oyo bolingaka ngai ti ngai alingaka bino, parce que ngai nde molobeli apesa ntango, comprendre. Nazali mpona bino. Oyo ameki, oyo omeka apesa ntango, ameka na nga, mpo soki omeki nga ti okoka apesa ntango, tu comprendre. Oyo moto ya maloba kati ya maloba, donc na intéressant ya komeka te. Soki nabiki okuta ngai, soki mpe na maloba okuta ngai, comprendre, soki mpe na french okuta ngai, mpona loba na pasola yango mabe, comprendre. Donc to na Kini ma esika to na Londres mpo opesa ntango nde mokonzi kuna. Donc mama ya biso pesa ntango, papa pesa ntango. Donc bango nde bakangi. Oyo aboyi na etali ye, bamela mai na tonga, comprendre, topema kitoko. Donc logique check.